panga wileza mukomokomo mubyakulonga wileza wileza shaka panga wileza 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 wahelia wileza ya ulonge biukeno wileza wileza shaka panga yo eyo
yawe ukukisabila ye. Nazobondela yo. Kombo, kombo na Yesu. Kombo, kombo na bikamwa. Kombo, kombo na Yesu. Kombo, kombo na elonga. Éternel, Zambe na bikamwa. Kombo na yo ezali elonga na biso. Kombo na yo ezali délivrance. Kombo na yo ezali guérison. Kombo na yo ezali rétablissement ya oyo nyonso alembi na katikati ya mikakatano. Tika grâce nguya ya Tata Nzambe ekitela yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Lokumu ezonga epai ya nkolo papa mama. Pema oyo lamuki na yango makasi na yo te. Pema oyo lamuki na yango ba relation na yo te. Pema oyo lamuki na yango ezali ngolu ya Tata Nzambe. Wana tika bolamu ya nkolo ebakisala yo lisusu elongola yo na mikakatano. Elonga na kombo na Yesu na ndako na yo. Elonga na kombo na Yesu na bangagement na yo. Elonga na kombo na Yesu na bana na yo. Sango ya mabe ekomela bana na yo te, ekomela ndako na yo te, ekomela mobali na yo te, ekomela mwasi na yo te. Jingama na bolamu ya nkolo. Amen. Tozali na kimwenza mission. Kimwenza mission bisika oyo tozali ko bondela na katikati ya maombi na maombi. Donc tozali na message oyo kaka oyebi malamu ke lusambo nde ezali fongola. Lusambo nde ezali clé. Lusambo nde kozongisela yo kimia. Parce que ozali na nzela mususu te oyo koki kozwa kimia oyo bayibi yo. Ozali na nzela mususu te oyo koki kozwa kimia babotoli na bana na yo. Ezali kaka mabolongo oyo tozali na ba prière ya makasi oyo tozo banda jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Awa na ngomba ya mosali na Nzambe na bino ngoi wangoi Marcel na kimwenza mission. Tozali na jeûne et prière oyo kobanda ka jeudi 8h à 12h topemi, 14h à 16h tofongoli jeûne. Vendredi 8h à 12h et 14h à 16h. Samedi 8h à 12h, 14h à 16h. Dimanche de mukolo oyo toko clôturer na yo de 8h à 12h. Ozongi na fongola ya elonga, fongola ya kozongi sa kimia oyo baiba yo, fongola ya kozongi sa pongi oyo ekima na vina yo, fongola ya kozongisa rétablissement na makambo ebele oyo munguna abebisi. Tozali na Ecclésiaste. Message na biso ya lelo ezali na Ecclésiaste. Ecclésiaste chapitre 8. Ecclésiaste chapitre 8, prophétie par excellence ezali parole ya Tata Nzambe. Bible lobi na chapitre 8 verset 8 kino na 14e verset. Ecclésiaste chapitre 8 verset 8 kino na 14e verset. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie. Et personne ne peut reculer les jours de sa mort. Lorsque la guerre est là, il n'y a pas moyen d'y échapper. La méchanceté ne peut sauver celui qui s'en rend coupable. Verset 9. J'ai examiné avec soin tout ce qui se passe ici-bas, où l'être humain domine sur son semblable et les rend malheureux.
où l'être humain domine sur son semblable et les rend malheureux. J'ai vu des méchants à qui on faisait des funérailles. Ces gens-là avaient fréquenté les temples à Jérusalem. On avait oublié leur comportement. Cela aussi est décevant, comme la fumée. Verset 11. Celui qui agit mal n'est pas puni dans l'immédiat. C'est pourquoi les humains sont prêts à commettre tant de mauvaises actions. Les humains sont prêts à commettre tant de mauvaises actions. Quelqu'un peut être coupable d'une centaine de méfaits et vivre très longtemps. Je sais bien qu'on affirme, seuls ceux qui respectent Dieu seront heureux. Seuls ceux qui respectent Dieu seront heureux parce qu'ils reconnaissent son autorité. L'homme mauvais, lui, ne sera pas heureux. L'homme mauvais, lui, ne sera pas heureux. Gloire à Dieu. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie. Et personne ne peut reculer dans les combats. Et personne ne peut reculer dans les combats. Mais la prière de la foi sauvera les malades. Mais la prière de la foi sauvera les malades. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie. Et que là, mon côté devant combat, devant bitumba oyo etelemelio, et que là, mon côté à koki kolobake na bitumba oyo avec sagesse nangai, ngai na yebike na kolonga bitumba oyo personne en dehors ya prière. Personne n'a koki ko retenir ba décision ya combat ya liwa. Ba décision ya ba signature ya liwa. Ba décision ya ba esprit de mort. Ba décision ya ba esprit ya maladie. Ba décision ya ba esprit ya blocage. Bible lobi personne n'a le pouvoir. Hakuna muntu leko na nguvu ya kushimama kumbele ya mavita bila maombi. Sans la prière de la foi, personne ne peut résister. Et personne ne peut reculer dans les combats. Alléluia. Donc, ezana bitumba oyo, ata olobi, que bossa la réunion en famille, afin que bitumba wana esila, papa, maman, il n'y a que la prière de la foi. Alléluia. Il n'y a que la prière de la foi. Ezana makambo oyo, oyebi malamu ke, o tourne, o sali nyoso, ya koloba makambo wana esila, mais ezosila te, il n'y a que la prière. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie et personne ne peut reculer dans les combats de la mort. Combat, il y a instabilité. Combat, il y a déception. Combat, il y a trouble, il y a santé. Combat, il y a trouble, il y a mabota. Combat, il y a trouble nyoso. Il y a makambo ezo simbate. Bible kati. Oui, nous ne savions pas ce qui va arriver. Qui nous dira comment? Alléluia. Nani oyo akoki ko expliquer yo ke makambo yo ekoki kosila boye en dehors ya prière. Oyebi malamu ezala banzolo ko kati e pesi e ya noté. Ezala ba hydro ba sali pona obota e pesi e ya noté.
ezala savoir na yo nyonso oyo osali mpona oéchappe na maladi osali nyonso ya koloba nalanda régime oyo soki nalandi yango nakobika eloko moko te osali nyonso mpona koloba pongi ezonga pongi ezozonga te osali nyonso ya koloba ntuka ya mbala oyo ndenge nasali nayebi ke nalongi mais eloko te personne sans la prière personne ne peut échapper au combat parce que ezali na ba destinée ya ba étoile oyo eza ya munene bitumba pe ya munene étoile oyo eza ya makambo ya minene ba attaque pe ya minene donc destinée na yo ezali kaka oyo Bible elobi la prière de la foi la prière de la foi oyo tozali ko inviter yo ke c'est possible soki otourne regard ya koloba na makambo oyo na lukanano elongi ya Nzambe oui na makambo oyo na lukanano ndenge nini Nzambe asalaka Nzambe aza na bomoi Nzambe aza ya kokufa te Nzambe azali puissant Nzambe azali capable Nzambe azali présent Nzambe azali oyo avoyageaka te Nzambe azali oyo abandonaka te na combat non toza na Nzambe oyo akimaka te na bitumba toza na Nzambe oyo akimaka te na bambonge toza na Nzambe oyo abandonaka te ata bakloue yo na mbeto ya hôpital ya mama yemo ya koloba ye ndenge akoti na mama yemo eyebani te parce que docteur alobaki papa mama la prière de la foi. La prière de la foi. J'ai examiné avec soin tout ce qui se passe ici-bas, où l'être humain domine son semblable et les rend malheureux. Oyo ezali maloba ya mnene ya roi Salomon aobi natali malamu ezali kaka na batu nde batelemeli kosala mabe na muntu mosusu. Où l'être humain domine son semblable. Vous avez la muntu a keko kota mulili ya koloba kaka asala yo mabe. Vous avez la muntu a keko kota barenyo ya sorcellerie, barenyo ya banganga, barenyo ya kindoki ya salite, barenyo moko ya zangitina juste kaka sala yo mabe. Où l'être humain domine son semblable et les rend malheureux. Malheur wana papa mama muntu oyo Bible elobi un être humain atelemi kaka ke asalela yo mabe ayaka na mulili na bu mari de nuit ayaka na ténèbres na bu femme de nuit pona asala yo kaka mabe tango komona ndoto ya mari de nuit ozola mukana tongo zoto nyonso eza ya yo lisusu te. Oh, la femme de nuit abimeli yo na butu mais yo yebaki même te que quelqu'un muntu moko quelque part azwi résolution décision ya koloba asala yo mabe. Roi alobi j'ai examiné avec soin tout ce qui se passe ici-bas où l'être humain domine son semblable et les rend malheureux. J'ai vu des méchants. Alléluia. Gai na mona batu ya mabe balonga kakakate. Alléluia. Atazali na méchanceté. Ya koloba a rendre yo malheureux. Mais souka souka, il n'y a que victoire. Il y a l'homme de Galilée et il y a Kapomuntu a témoigné que Nazala qui malheureux, Bakloua qui nga la maladie, Bakloua qui nga la ba douleur, Bakloua qui nga na ba opération, Bakloua qui nga na ba infection, Bakloua qui nga na instabilité. La prière de la foi. Prière ya koyeba ke muntu oyo azo rendre yo malheureux aza Nzambe te papa mama
Muntoyo azolukela yo makambo, il n'est pas ton Dieu. Tozali na prière. Prière oyo ezobanda jeudi. Jeudi oyo. Jeudi oyo tozobanda prière ya makasi. Muntoyo asalaka yo ozwa ba malheur. Ozwa ba blocage, ozwa ba insomnie, olotaka ba ndoto ya mabe, omikutaka ke tango nyos ozolinga, o réaliser eloko moko ya malonga, inyake mutu moko azongisaka yo na sima. Azanzambe na yo te. Azanzambe na yo te parce que il y a les gens oyo bakluwaki na malade, na malheur, na ba douleur, na ba insomnie, ba telemaki lokola yo. Ozala côté, il y a Maloko, Sele, Mimonza, Ngaba, Victoire Gombe, référence, ezali soki okomi na rond-point Ngaba. Omati bis ya kimwenza mission, place ezo soukela. Kokita na balabala te tolobi kimwenza mission, tozali derrière église ya catholique. Na arrêt babengi arrêt ki mwenza mission place nyutu kezo sukela okomona na droite na yo église ya mnene ya catholique toza sima na bango bisika ya ngomba ya mosali na nzambe na bino ngoi wangoi parce que bible lobi nazo kamwa ndenge nini muntu azolinga kaka sala muntu mususu mabe yango bakosala yango ti wapi bakobebisa makambo na yo ti wapi bana na yo bakomikuta na batonga na ba maladi na ba maladi ya minene ti wapi omikuta kaka ke ngonga nyos oyo zozuwa meme un franc na yo eza kaka problème ya pharmacie eza kaka problème ya docteur eza kaka problème ya consultation eza kaka problème ya ordonnance. Personne ne peut reculer dans les combats. Oko vanda teke komba oyo ngana vanda na zela liwa bazela kaliwa te bazela kamatanga te bazela kayango te. Bible lobi dans les combats il ne faut pas reculer. Kozonga simate yo si o comprendre que oza kombati yo si o comprendre que baina yo si o comprendre que balinga te koyoka sango na yo ke makambo na yo esimbi il ne faut pas reculer. Aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie. Vie na yo ata olobike ngai sikoyo ndenge zaboye na mikangela kaka na ndako parce que nasili papa mama vie na yo eza sacré. Vie na yo ezali sacré. Date na yo ya koloba okende na cercueil eza te penzamba yebi meme teke eza ngonga na yo ya batia yo na cercueil. Zamba yebi meme teke ezangonga na yo ba imposer yo na ba maladie incurable. Au nom de Jésus, avancez. Temelobi muntu moko te azonga kasima na ngonga ya bitumba. Muntu moko te azonga kasima tango oko constate kaka ke oza kombati. Tango constate kaka makambo ezoleka na vie na yo eza normal te. Bible lobi personne ne peut reculer dans les combats pour sauver sa vie. Oyiko zonga simate dans les combats pour sauver tes enfants. Oyiko zonga na simate dans les combats pour ton mariage. Oyiko zonga na simate dans les combats pour la misala na yo. Oyiko zonga na simate dans les combats pour la stabilité na yo. Oyiko zonga na simate. Oyiko zonga na simate ngenin. Parce qu'il y a un être semblable à vous. Munto ya kokani na yo nde aini yo. Munto bolia na ye sani moko. Kaka ndenge Yesu aloba munto yo tokotia loboko na sani moko na ye na ngai. Ye wana nde akokende ko livre ngai epa ya benemi. Bible lobi Judas na loboko na ye na bitumba na ye ya mtema mabe. Yesu azotia loboko ya Judas pe ekoti kaka na ngonga wana makambo ebebi. Kaka na ngonga wana Judas a décidé aboma Yesu. Mais personne oyebi ke vina yo déjà za ya bitumba oyo linga siko ba yebi sa yo ko za kombati yo moko yebi ko na bitumba moko oyo eza ya nzambe te. Yo moko yebi ke za na mwana mwasi moko aini yo kaka
mwana mwasi wana azobimela yo na bandoto, azokende kopakola ba poudre magique, azokende kosimba ba biloko ya banganga pour abwakela yo ba mauvais sort. Mais dans les combats, il ne faut pas reculer. Komekate kozonga sima papa mama. Tozana milulu oyo ke komba oyo ngai moko na yebi ke naza kombati ya mbala oyo eza lisusu makambo ya munganga te, eza lisusu makambo ya infirmier te, eza lisusu makambo ya kisi ya poto te, eza makambo lisusu ya ba kombo ya minene ya malade bazopesa yo. Tala ya kombo ya minene docteur abimiseli. O ndenge yo zali okovivraka kaka na batonga. Yo ba insuline ya diabete okobanda kotuba na tongo, okobanda kotuba na midi, okobanda kotuba na pokwa. Mais comment ba bimisela yo décision et pas ya munga ke yo tikali kaka mutu moko ya batonga. Et comment le mayele na yo nyonso ozana yango ozomi kuta même mbongo ya kufutela ndako ekimi yo. Mayele na yo nyonso ba envahir yango. Mayele na yo nyonso ba encercler yo. Et pourtant oyebi bien que za combat toko bunda na katikati ya prière, na katikati ya ba cérémonie te. Au nom de Jésus, jeudi miracle, vendredi miracle, samedi miracle, dimanche miracle. Mayele na yo ezali ya minene. Okilelo oyo kaka kozwa décision que muntu azozongisa nga na sima ya mbala oyo 4 jours oyo intitulé aucun être humain ne peut reculer dans les combats. Pona osove vina yo ozana tango ya ozonga simate. Pona osove misala na yo ozana tango ya ozonga na simate. Pona osove lelo banzela na yo ekangama okoki kozonga na simate, okozonga na sima ovanda osala lisusu nini. 081 503 22 93. Ils vous feront la guerre. Mais Bible les appelés bako bundisa yo kasi bakolonga yo te. Dans les combats, combat oyo ezali combat ya omikangela na kolela te. Ne panique plus. Longola kobanga, longola ko paniquer. Zongisa esprit na yo ya koyeba ke avec la prière. Alléluia. Jacques chapitre 5. Jacques chapitre 5. Jacques chapitre 5 verset 15. Landa message encore. Alléluia. Une telle prière. Jacques chapitre 5 verset 15. Une telle prière faite avec foi sauvera les malades et le Seigneur les remettra debout. Alléluia. Vous l'avez dit message na yo? Une telle prière faite avec foi. Maombi na maombi ilo tafanya na imani. Sauvera les malades et le Seigneur les remettra debout. Zambe a remettre debout. Misala na yo. Zamba remettre debout santé na yo. Zamba remettre debout voyage na yo. Zamba remettre debout. Alléluia. Bana na yo. Bible les appelés une telle prière de la foi. Maombi ya imani itafanya ulamuke tena wanze makazi ekosala olamuka lisusu obanda lisusu misala. Une telle prière ndoki wana aza na salite, ndoki wana aza nzambe na yo te. Marie Denis wana tala kaka vi na ye, tala vi na ye ndenge azali. Muntu yango oyo ozobanga tala vi na ye, ozomona vi na ye. Vi moko boye zanga tina, vi moko boye zanga yano. Mais muntu wana nde azolalisa yo pongite kutoleki ye fwa na makambo yo sala na vi. Mais tala kaka na kakindoki na ye wana, kakindoki moko ezangi tina nde azoya kobelisa yo, kopesa yo ba douleur, ba prostate. Prostate ya wapi esilaka te. Ba opération ya wapi miyome ya wapi elimu akate. Kandoki yango kandoki wana kazali kandoki ya mke.
devant notre Dieu. Une telle prière te remettra debout. Misala na yo kozonga lisusu. Bana na yo bako voyager. Bana na yo bako sala makambo ya minene. Une telle prière, malgré au choix kilobi, na mariage, Zambe a remettre yo debout encore. Tellement, une telle prière, alléluia. Et kozongi sela yo lokum oyo bazoyi bayo na zongeli muntu azoloka yo azana valeur atamo kote na yo. Aza même na niveau moko te, ataka niveau moko te ya muke na yo. Impossible. Boko se comparer ndenge nini. Aza muntu a eshua, makambo na ye nyonso eshua. Lelo azo ya ko jembela na libala na yo. Lelo azo tambola na photo ya mobali na yo. Yo kanisi ke photo yo azui ya mobali na yo, azo ke nanguna banganga. Yo kanisi ke koboma libala na yo. Impossible. E koboma yango ndenge nini. Dans ce combat là, na mwasi yo azo tambola na elamba na yo. Na photo na yo, ya koloba koboma libala na yo, papa, maman, Bible lobi, une telle prière te remettra encore debout. Okomona ndako na yo kotelema lisusu, okomona koteka na yo kotelema lisusu, atako mbongo euti kobunga yo, mbongo euti kolimwa yo, Bible lobi nini, une telle prière de la foi. Maombi na maombi. Landa nano sango nini ezoleka na ngomba. Hallelujah. Tala bande kona yo batala ki balobi nono na kotika la kate na kolela pona kandoki wana pona complot wana pona papa mama komba wana ko abandonete paka vile banaanza kukombanisha wiba fuate fashote banafichama Mungu wetu ataba zana se ya mai ataba mi bombi na ba toilette na ba chambre ba mi bombi na ba nyoka na ba nguma na miselegete ba mi bombi na ba ibu ba mi bombi azobi mela yo na mbwa wana na nya wana prière na yo ekoki jamais kozala limité à cause ya kandoki ya muke wana. Landa ba témoignage ezoleka wa Nzambe asalela yo. Nazobondela yo Yahweh mukukisa bilaka. Asalaki boyoka makolo moto Kongo pasi. Donc na libanda na kovanda na ndako na libanda bona kiti na kosa iner ditante. Foda zonga na ndako na kendolala. Kaka bongo. Ngo musuna fongole écran na moni papa. Na taliti motema na nge touché. Il obifo na koma kula. Eleki mukolo wana epesi bien te. Transport ekoma imo mobomi. Na luki transport na jui na ye. Na zo ya penda na pasi makolo ezo permettre te. Na jui taxi na c'était na matadi kibala etiki ngawa na rebele na tuni taxi ba moto ekende kimwenza soki gare za wapi ba kimwenza mission ba kimwenza mission yango yo na mati aye na komwana na tuni chauffeur wana bi esoko comme ça ga pele sikango abi obakisa mbongo na bo problème ya tetoke aye na ngati na tinel wana lobi kota wa veni yango na bine merci pese mbongo na bandoya nazo ya wana nazo sambela Nzambe maladi eumeli na nga mingi eza nini naza na nyongwa nani nasala nini ti na ekokota we na tuni ti balakisinga wana koti mokolo liboso na kotaki yawo ndenge tosambelaki ntango nazongi escalier oyo nakokaki komatango te me na mati na pasi tozalaki na papa Gérald nayebisi na bio moni escalier oyo ndenge nayelaki nakoki komata te fo moto asimbaka me na mati na mati nga moko toke na papa ti tobimi na veni nake ndako deuxième jour oyo nazongi nayoki mpenzaki esava na mati escalier wana mbango mpo nabandi kaka popopopopo na mati te nabimi natelemi na coin nayebisi papa Gérard nabi papa Nzambe na nga asali Nzambe ya papa ngo ya sali epai na ngai awa nakokaka komata te me lelo na mati alobi merci toketi tokomi bisika nga na lelo nazongi 4e jour en tout cas ndenge nazoya mpenza nazoya ndenge nazalaki kala maboko mpenza nazobwaka bo mpenza nzoyi na fiere nyonso
papa soki eloko ezodérange na nzoto ozata na fier vraiment okomi so otamboli moke otelemi otamboli moke osimbi makolo osalisi o ndenge donc ezalaki kaka makolo na mokongo olala sikoyo mpenza ndenge na ye mpenza nazoya kutu nango motambola batrajet mosusu na makolo lobi tokenda papa ifale nazwa moto me nakozwa moto ti na mabele alleluya nyonso wana nazali komeka natala nde nazotambola natamboli bien nazwi moto ti nakomi ndako lelo na ntongo nazongi nayoki mpenza kimi ekoti nzambe napesi eka merci alleluya merci mingi na ndenge asungi ngai alleluya yesu akumama kopesa yo lobiko après combien des années bon namoni kaka libele eumeli combien de temps malade pasi navandi nango 25 ans 25 ans oh là là mukongo pasi makolo moye te 25 ans bitumba nzambe akumama kobikisa yo après 25 ans tumisa munene nzambe vraiment abikisi ngai eloko moyo banda otungisa ngai awa na sala libumba banda kovimbanga so nake na hôpital babanda oloba eza mai nde moto banda koforme awa nake na bahôpital vraiment na dépense mbongo vraiment nde naza boya nalandai papa na tv soki nalingi naya omona bakali kaka nalingi naya bakali lelo vraiment nalobi fai nakili ere na ye nde tobandai kosambela nde papa ere alobi baoyo baza maladi baleka liboso ere naleki liboso ere nasimbi amba mona sotuki boye nakwei ere nasimbi nde naza boye nayoka esu mai yana eza te tomoni yo okwei moto atimbi yo te moto atindiki yo te ndenge batindi kaka bato kuna te batindiki nga te papa okwei yo moko nde oyoki place ya mai eza te obandaki koyoka yango soki ofini boye soki nafini boye fana yoka mbuma moko mai eza elimwe olobi nini na ndeko moko kuna mpe aza na problème ya libumu yango nayebisi motu aza na problème ya libumu vraiment aya awa nzambe asolo vraiment azali kotindika te ya nini te ya mai te omikweli yo moko moto asimbi nga te demona ye moko vraiment akei otali place ya kovimba ya mai eza te nayaka liboso nabelaka makasi bana na nga mpenza oyo mobali nde batalaka na tv ndalakisanga naya mpenza nayaka na pasi nazolela baliboso nayaka nakanisaka bakisi batiaka to nini naye awa papa alobi bozonga toyaka na mwana na ngai ya mwasi nazongi lisusu priere ebandi naye ntango nayaka mpenza elamba nakolata boye te bamwana ngai lisusu na tv te nalata elamba boye te mpenza moto ezoshofe kokanisa batie nzungu moto kolela bana balobi tokende hôpital oyo mobali aye mama totalaka na tv bango na bana oyo mobali papa aza te bazide wana balobi mama mai tokende hôpital eza te lelo ozokende ngomba nende nazwaka makasi na mwana ngai ya mwasi wana toyene awa prie oyo nalandelaka mpenza nakokaka kime nakenda mpe libela mama kadeti nakenda libela okima biso nakima te na bandoko ya kanda makambo kaka tala kaka soki transfer eza te mwayo ya eza te meme na motema na ngai kaka nazala kaka naya kaka na ngomba mwana ngai ya mwasi miteki ye wana aza na mwana abotaka mpa na pasi papa leki na bango asili kaka makasi aboti mpenza na opération na nioko mpenza ti nzambe mpe alongisi ye toye na ndako ne tovandi ye kobando so makanisi abandi kobela ti mokolo moko abelaka bavoisin bazwi mwana azokomiyeba te biso mama na papa toza te bameme mwana mama wana asimba mwana na mutu mwana nzela ekomi po mwana na ye wana mpe toza na ye nde nga mpe na lobi esika nga nakotaka yo mpe fo okoma place wana nde toyaka na mwana na nga monanga na ye awa bando mpe tolalaka mpe awa ta na ye wana mpe tosali mpe tokosala mpe bapriere mpe mwana akomi bien kozonga soki azongi kuna esika bafutela omona mwana nzela ezopaswakana kendaka kaka samini oyo elekaki wana yaki te soki oloti kaka bandoto mpenza papa nayebisa yo nzambe akumama nzambe asaleli yo nini mpasi maloba ezozanga yo tobeteli yesu wana no maboko ezanga nga te papa nalobi mpo namonaka avant tout maladi ezonga nga lelo na semaine elekaki nazalaki awa kozonga na nga bandoto naloti nde yango namoni maladi ezongi nga moto eshofe nga nde yango moni nazongi lisusu awa nalandi na mwana na nga nde yango maloba nazala nango nzambe azwa lokumu oyo atungisaka sante na nga lelo asamba place aza maloba nazala nango yaya nzambe akuma amen nazobondela yo yawe ukukisa bilaka
rendez-vous sacré. Rendez-vous sacré. Zolanda ba témoignage omoni wana. Ezali problème ya hôtel maombi na maombi. Oh, kuna basambelaka ndenge nini? To sambelaka au nom de Jésus. Soka na biso yango wana. Au nom de Jésus. Oyo akwesa ki yo akweya. Yo telema. Oyo atamboli na kotrouble libala na yo. Yende akweya. Yo otelema. Malade wana eza ya liwa te. Soki ezalaki ya liwa. Mbelo vandi même la télévision boyete. Oui. Mbelo vandi la télévision boyete. Mbele ndoki wana sali nyonso meme akimisa courant po landa mateya oyo te parce que kaka na mateya oyo komba wana to déclarer yango kezo sila okorekile ndenge nini libala na yo ezali na bitumba yo kovanda ndenge nini santé na yo na bitumba salaire na yo compliqué yo kovanda ndenge nini tozali na message aucun être humain n'a le pouvoir de retenir sa vie et personne. Alléluia. Ya ko retenir vina yo ngai na sili kaka boy. Ya ko retenir vina yo ngai na tikala kaka boy. Ya ko retenir vina yo ngai vina ngai esambwa. C'est faux, c'est faux, c'est faux au nom de Jésus. Personne. Une telle prière faite avec foi sauvera les malades. Le Seigneur les remettra debout. Au nom de Jésus. Zamba telemisayo, malgré tous les relais telema, yakatokutana jeudi. Jeudi, tozana ki mwenza mission. Numéro 1 moni yangai moko. Nyon sonazo yamba bapel. Moi peut-être vers ba minuit wana muntu asiala li yonde obandiko lobana benga yaka na minuit oyo. Wana ezama lamte. Na moi nyonso nazo yamba bapele nazo yamba na nyonso même minuit si possible combat eleki benganga na kobondela pona yo condition ezali kaka ke oya na foi na ngomba ya musali ya Nzambe na bino prophète ngoi wango landa matatoli ya Nzambe capacité ya Nzambe oyo azo remettre batu debout landa yango na nom de Jésus. Nazo bondela yo Ebanda boni bitumba oyo bitumba ya molili nde oyo tiko bwaka meme kikoma ya rhumatisme oyo na makasi na tukobela makasi na mondenga lobiti na matana ngomba na bengaki yo atata na yaki apene santé na ngai ezaki bien te tomonaki na banani ba place ya ba perfusion ouais ba perfusion na bana hôpital alors les 4 jours lobiti samedi na bandi okala na ba changement na bouton na zola na bien après nazo pema pe bien vous êtes exact malade ni avec na sinusite rhumatisme fatigue battement du cœur. Sinusite, rhumatisme, battement du cœur. Après, on a un cycle de l'angelangaï. Oyo 3 jours to vandi ozo yo kaboni siko. Ozo mela yangote. Yesu akumama. Yo kutu mukolo ya liboso yaka na mutu kapoke kubwaka mutu kotiki yango lobingana ukena na transport na sambela na kimia. Yesu azo alokumu na lobiko ya salili yo tobe. Bien papa. Ngomba Nzambe alléluia. Amen. Ya liboso na pesi Nzambe papa. Amen. Na oya salili ngai. Vraiment so na otatola na lokuta te mena solo. Dona mo alikamu na woloba kutu te Nzambe. Esa la émotion nga moko. Pour maladie oyo salinga pendant 6 ans. 6 ans. Vraiment na tamboli. O bakisi ya bokoko banzolo ko banini. Et comme la dernière mi-temps, on a l'église à Molimo. So ba lobi na ngaka ba sala ba cérémonie ba bougie ba dra na kimi. Ah, pour na malade bougie na dra. Yes. Ndé loko boluka ka yango wana. Biso tozo pesa bino kaka Bible vous comprendre biso te. Kagola na la TV ola na ba chaîne nyose ko yanga ba pasteur nyose ko yanga. Bala ko ma so ba moni kaka. Mama uti mama ni mewa wana. Ngai bidi kamute ya ta bo seka ngai na ko bika kala ko mona Yesu. Alléluia. Nazara ko banga ti. Vraiment
kobanda nazwaki décision ntango nazwi décision ngai bala kolukila mbongo nakozwa mbongo batindeke ngai nazolongola mbongo mpona mwasaka 6 mois ata nefisika ata moko na dimu na transport na séjour na kosala ngai nazokende bala una kosa bango kana binakene monga fula ngo susu wape manga binake monga fula na ke retraite monga ko se ba retraite ngai yaya parce que dans la casa nzoto na yeza kanza mtayebi yango nalalaka te donc nakoma donc batole koma bacamarade koma camarade nanga esomi so nalali ka do une fois ka to pour que les gens nakata ndako ngana susumuke sili nakobana na mabole eta so sa mtema azobonela kaka donc nalalaka ne toko na sale toko nanga pa na sala malade nino bana ko bela mama papa sa mukungu colonne première fois na côté radio non espace à colonne naladi bakine papa na yeko mona vraiment que na zoni na nga penza moi tout droit mais papa c'est vrai continuer na mona kiti pe na makolo comme eso na hôtel na telemi boye biloko na zomo na sa makolo et vimba kaka do soko telemi un pas de pas tina ko ma place na ko ma téléphone vanda si ne ko mona remarquer ce ko place il y a espace wana et comme ce ko mkuwa et vimbi place na mona ce ko ilo mwese bana no comprendre loko esanga bolete nazaki na musungi moko autokufa musungi wana bana futlanga ndako supporter nga na makamnyoso alemba kingate 2018 baye kolongola nga lisu do bataka ndenge kaka nga linzami yo kaka mobana nga na ibisinga mama na olemba yote na kobosa na yote na kozala no jusqu'à la fin si na leto ndene ti na 2021 o tension ne mte kweseki auta kokufa bana nga balubi mama sito kaze kuna pa kapi na yo ndo kuva lizo pa kapa okundo mais yo kuni pa kapa nzamba zala bomo mama nzamba lingi yo faut témoigner mon ema nzambe wana ngali nzambe na témoigner kaita onyoso seki mokano na etike ko kisama mais so eza nzambe bata mokiba olonga ngate famille na bakomi ko seka bango ko chole mutafuta enda kwa kufi to kotala do bakomi ko yima ngali nzambe oyo nzambe na zo belela butumo nzambe la sanga ikamo na bandi ko tala ba chaîne oyo si wo mkosusu mwana ngali na mama yaka na otala pasteur oyo na moni mama zona numéro 1 ngabi abotika bo seka ngai ngabi siko na moni na sina na devant moi na kona loba na ukisoni tala moni ka mwa bana babimi na bandi kolanda pango ina landa kalika ta bonyoso na kumola na ngabi so nkona bike na okinde ngabi nzami na okinde donc ikota regret so na bonga mikaka na chesha koso na lembi na vandi jeudi oyo kanga nzambe ngana zo koma na montagne ya kimwenza mission et papa ngoi ngabi nzambe banyina ngaba kokufa soni ngana ko témoigner monene na yo nzambe kaka ne na lobaki na zimbisi ya kompona comme na kompona papa makolele mbi na vande sika moboye moi ça bi mama wana mapabe mama dikoleka nga pardon na okokate ngabi nzambe nini ngola tsanga ngai nazonga na bisi ngibateki nazonga na ngakaka ngabi na kozonga te nzambe na komesi kama ngamya tuni babisa kimwenza wapi ola koma ka place isimwenza kimwenza nazokoka te makolele minga binzambe na okoma kande na destin nzambe makaso pesinga na kokoma nango tina na mwenza na kimwenza na kemata montagne na kemata nzambe na lingi na tatola monene na yo kaka nde na bandeko ya na komi na place to kitela ki wana na nini wa na zui moto ngabi moto kitisinga isikana abina nga kitaka bo pona kita na dobeta ba shit na ngomba oyo na ina kuiza na simisha kosi na simi market na vandi ba do tela tala nga binzame na woka soni te pa na yo soni ezalaka te na eko koma tana okita ba escalier ona zoni mateke nga muna kitiango tana komi na lekiti pa baninga na vandi na bandi ko yesa bandi ko na ngato kutanya na ndio na mwasi ngabi mama do na okama ndela kiti tant to bandi prière tant to koti prière à 20h. Oh, na remarqué ka ebo mo ketinga kaka tsaya moto. Et net ka flèche mo bininga bo. Ne remarqué sous koto ya colonne, no ki tsa. Moto mo ketinga lo kolonga binzana. Ba kolona sa mvumati. Nzambe merci. Na ebisi mama na ngabia ya na comprendre. Nde na zabona lala kati, na vanda kana kiti te, kaka na zakana kusoko lala nde batina balbana akenga chama kuna minga. Mais banana yaki na baki pe na omera kistena mais mai pe kistena za kana miske plus près du soleil na B1 ya onka na milana na ibika pe pona komera pona mutu pona lisu na mema kite na zaka na décomprimé ya nini ya ibika nde na cheki na place ya limu ngabi mtu na moni place ya limu senga na cheki kaka place wana na mela kiti na net donc banda jeudi na yaki jusqu'à maintenant nazo mela kiti te nazo mona donc eloko moko te na on senti donde papa le bina to tele to sima place maladie nazo mona donc colonne nga donc normal nazo bondela yo
Yahweh, Mukukisa Bilaka. Gloire à Dieu. Et personne ne peut reculer dans les combats. Vite nesha kushimama. Mamambo nesha kushimama. Sasa wote ikimbiria wapi? Kufichama wapi asema hii mamambo nikimbie, hii mamambo nikafichame. Utaenda kufichamia wapi? Ni mambo nesha kushimama. Ni mambo banesha kuproklame ke bakuteswe. Ni mambo banesha kuproklame ke vi yako yarabike. Sasa yo lingisi ko na komba wana okimela wapi? Na komba wana olingio sala nini? Olingio sala nini? Bakata yo banzoloko. Bakendo babaka yo banzete. To bakende basokola yo babeta yo mandalala. Olingo kende wapi? Oh, na kende nanu kotalisa. Kotalisa nini? Nous c'est la prière. La prière de la foi. La prière de la foi, ils ont remettre debout. Misala Koufa, prière, ils ont remettre debout. Ba voyage fungwami, prière, ils ont remettre debout. Mbongo e bunga e zonga, prière, ils ont remettre debout. Relation e beba e kangolama, prière, ils ont remettre debout. Et personne ne peut fuir le combat. Oko fuir bitumba wana te, yosko ezali zua transport. Matangomba ya kimwenza mission. Kimwenza mission. Hein? Ozali soki omoni na arrêt ya rompwe miutu ezomela omemi meme oyo ezoya na ipene bakitio na arrêt Bel Air. Landi malam arrêt Bel Air. Tango kiti na arrêt Bel Air ozwi moto etika yo na kimwenza mission epa ya prophète Ngoyi wa Ngoyi. Jingama na bikamwa na mateya oyo. Jingama lelo na ko se remettre debout encore. Oko kiba combat ndenge nini? Eza destiné na yo ya étoile. Étoile na yo eza étoile moko babundisa depuis bomwana. Babundisa na ndenge okomi na âge oyo. Babundisa même muntu moko te akotisa kyo na mabele. Gloire à Dieu. Parce que obimaka kaka victorieux. Oyebi malamu ke oteka muntu te. Oyebi malamu ke oboma muntu te. Ozala kote ya ipene olekisi te veto kitina arrêt Bel Air. Na Bel Air omati moto etika yo na kimwenza mission epa ya prophète Ngoyi wa Ngoyi. 081 503 22 93 22 93. Na sengi yo ke papa mama na komba wana moyen orekile lisusu ezate basi ba inayo yo pe telema ya koloba moto ya nzambe ekende ko détruire réunion na bango ekende ko détruire makita na bango bokilo ya ndoki wana bokilo ya telemelio azanzambe te ye aza bokilo ye pe babala ye ndenge nini ko détruire libala na yo ye aza semek ye pe aza na libala na ye koma koya kaka na ndako na yo kaka ko trouble yo papa mama bayere na yo aza nzambe na yo te nani alobi ke bayere wana aza nzambe na yo bayere akoki komona na yo te atofutaki sanzo eleki te lelo nzambe akopesa yo mbongo mpe kofuta ye mbongo na ye makambo wana edétruire yo te ya koloba ngai na suki na bandi kozanga na kofutela ndako eza bitumba ya kala me obimaka kaka molongi au nom de Jésus. Fota mbele mumaombi na maombi nini eko napita kumulima. Hallelujah. Nini ezoleka na ngomba landa témoignage na bisoyo. Epesa yo makasi yako yeba que personne ne peut reculer. Tant que les problèmes ezali wana, tant que instabilité ezali wana, tant que mbongo na yo na le fungwa mite, tant que mayele na yo nyons, ezosila kaka na déception, okoki ko vanda te. Tozala 4 jours auto intitulé na komba oyo na kokima te ngana kolonga bitumba oyo na komba oyo na kokima te ngana ko s'en sortir na malade oyo na kokufa te ngana ko s'en sortir na bandoto ya mabe bangomo ko ebalukela bango au nom de Jésus. Ngonga oyo eza ngonga ya yo na Nzambe na lingi na prier pona yo to bondela nano ndambo place ozali vanda malamu papa mama vanda to bondela nano na maombi mambo ni maombi hakuna vya kulanjana bongo mambo ni paka maombi pa maombi. Hallelujah. Hallelujah.
kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu. Na kombo na Yesu, molongi ya balongi nyos. Zambe oyo azana monde entier na maboko na ye. Zambe oyo azo kontrole mokili mobimba. Akitela yo place osale. Azwa contrôle ya bana na yo. Azwa contrôle ya libala na yo. Azwa contrôle ya fiançailles na yo. Azwa contrôle ya rendez-vous ya misala na yo. Azwa contrôle ya rétablissement ya santé na yo. Zamba azwa contrôle. Zamba azwa contrôle au nom de Jésus. Oyo asirve ya kayo na molili ya koloba ole la douleur. Tozui douleur wana ezongela yemoko au nom de Jésus. Oyo alobaka makelele kolongwa na ndako na yo te. Topikoli makolele wana na libala na yo. Makelele wana ekene na ndako na ye au nom de Jésus. Oyo alobaka gembongo na yo nyonso ekobanga ko sela sala eloko ya malonga. Topikoli molimo wana na maombi ya ngomba elongwa ekende kolata ye au nom de Jésus. Ambia na balaba na pasema tuko na maombi ya nguvu, maombi ya wafa washala. Tutaomba mkajine, mkajitano, mposho na mujuma. Donc ni maombi pa maombi. Hauna na droit ya kurekile, hauna na droit ya kudekurager, hauna na droit, oza na droit ya découragement te. Oza na droit wana te, zamba pétition ke longo la découragement, oyiko zonga sima te, longa bitumba wana. Oyiko zonga sima te, longa makambo wana. Oyiko zonga sima te, longa malade oyo docteur amami yo ba kombo ya minene ya malade. Avancez, yakatokutana, yamba elonga, yamba bikamwa na kombo la Yesu Kristo. Amen. Yahweh, ukukisa bila karaye.